Ezalaka na circonstance nini Adricha Tipotipo apesaka yo nkombo ya Sampayo? Oh, eyo ozwi baquestion wapi? Ah, nandimaki te o, mpe nandimi te, bilenge ya mboka ye baleki na bamama, bokamwani te mpo likambo likwei. Mpe nandimi te, bilenge ya mboka ye baleki bino bareine na bino baprincesse o, soki bino babombelinga mobali bobimisa, voilà, yaki ebele. C'est comme si voyage wana nde emema séparation ya Victoria. Non, voyage wana, oui, makambo ebele tomona kuna oyo biso et puis même le tosalaka déplacement, totika mpe kodéplace langage te mpo toloba mabe ya makambo oyo tomonaki kuna. Te, na Kenya. E tolingaka toyeba nkombo ya mutu ya zamani, mutu wa zamani, nkombo wana eutaka wapi? Namoni yo noloki na histoire na ngai. Non, c'est bien, félicitations. Merci. Journaliste bina fo boye osolola moto oyebi déjà moto oyo ozobengisa. Si. Donc c'est très bien, je te félicite beaucoup. Ah oui, merci Non, beaucoup. Et puis je t'encourage, quoi. Merci. Et voilà. Merci, grand. Adoyuwe mbote ebimi. Oh, akele mulata mulata wa mutima, akele murako murakongo era uma veja Congo. Donc vieux, ntango auti Kenya, ye auti Poto, aye akoti biso na Kenya, parce que bato azobenga nga moto ya zamani. Soki tolinga bamomi nga, bamomi bazolinga nga mpena te. Ule moto ya zamani, bachéri bazolinga nga te. Ule moto ya zamani, moto ya zamani. So kinga, ntango aye akuti bamasa to baza bamomi sample nini, mais vieux awa bazobenga moto ya zamani. C'est quoi moto ya zamani? Oyo moto ya zamani, vieux, eza moto ya kala, moto ya kala ndenge lisusu epesi nga koma nasepeli nango entre nga na oyo nga na mokolo na bivie yo opeti na bana. Lelo nazwi kombo wana. Eza te ke kimutu ya zamani wana ebanda obimiso mokolo e yo banda osepela nango te po eyebebiselo makambo. Non, staff bamomi banini, ule mutu ya zamani, mutu ya zamani, a mokolo. Mais imitation wana esalaki yo grand. Ezalaki na Poto kuna, tozonga beta, babimisi nga na likolo na bacar oyo etambusaka bato pilo pilo na carnaval. Donc nga nabimi, ah, Kinkesta, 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 voilà, donc. Et vieux Kester, ye pa ayaki kaka na libumu ndunda? Non, eyaki na libumu ndunda te, aza makasi. Donc ye ayaki na avion na régulier ya à l'époque, soki ayaki nini, ayaki na régulier na biso nde toyaki na avion basoda. Ah, il paraît que bakadogo kutu bacomplika bino na aéroport, fo bayeba elongi na yo mpenza ya musicien oza koni yo suka ye na bango ndeni. Mais nga nayebanaki avant, nga nayebanaki avant bato tout na banda. Tony Sampao, Tony aye ayembi lisusu. Merci de suivre cette émission Sans parti pris, présentée par Jenny Massanka et réalisée par Imak Makengo. Faisons la chronique autrement, ndenge tolobaka kaka. Esalaka nga plaisir ntango nayebaki boza wana ebele liboso ya ba écran na bino kozela émission oyo ememelaka bino toujours ba célébrité musicale. Aujourd'hui, j'ai la joie de recevoir pour vous un artiste musicien au nom de Anthony Sampaio. Eh, bato bamarka histoire ya musique ya Congo. Lelo tosola na Anthony Sampaio. Botala ye, boyoka ye, mais boyoka ye mwa bien te. Olingaka ye, olingaka oyeba histoire na ye, olingaka koyoka ye. Ne zappez pas, restez branchés. Avant de prendre mon invité, j'aimerais passer un message à JF Ifonge. Bokatela ye parti oyo, botindela ye JF. Ado Yuwe n'est pas votre ami. Omoni, monoko elobaka mingi, ebetisaka nsima fimbu. Un peu du respect na journaliste politicien oyo atikala kosala baje ya bapolémique adebale na bino te. Donc il mérite ce respect là. Kofi Olomide akoki koyiba Ado Yuwe makolo te. Arrêtez, arrêtez un peu. Ado Yuwe ye moko adesidaki astope to mpe alembisa côté ya journalisme mpo ase lancer na carrière na ye ya politique. Akoma ambassadeur, il est excellence, il mérite le respect. Atikala kosala baje ya bapolémique na bablabla na bino te. E Merveille Rambo, baje wana oyo bosalaka wana ya bapolémique, balobaki, basalaki. Ado Yuwe n'est pas votre ami. Ado Yuwe n'est pas votre ami. Bo arrêter avec ça. JF Ifonge, ntango otanga nkombo Ado Yuwe, faut tangaka yango malembe, kogangaka makasi te. C'est une excellence, faut tangaka yango malembe na limemia nyonso. Merveille Rambo, moto atindi yo, oyebisa ye alata potopoto na ye ye moko, apakola yango na Ado te. Oui, alata yango ye moko. Et puis, pour ton information, Ado Yuwe, après avoir fait l'émission avec Kofi Olomide, asala plusieurs émissions oyo etalama, etalama, etalama. Et puis asala émission moko te na Kofi Olomide. Na baémission nyonso mpe oyo asala na Kofi Olomide, asala pas moins de 200 000 vues. Donc il a décidé ya kosala makambo na ye ya politique. Soki asepeli azonga na chronique, azonga une, deux, trois émissions, aotalama. Et puis ndenge azosala politique, atikala jamais kosala émission esala moins de 50 000 vues. Arrêtez, Ado n'est pas votre ami. Ado asala baje wana ya bapolémique adebale na bino te. Borespecte ye, aza ambassadeur. J'espère que boyoki. Anthony Sampaio. Ouais. Bonjour et bienvenue dans ces plateaux. Bonjour, merci beaucoup. Lelo na esengo oyamba yo na Congo Mokili Télévision. Merci. Ba mélomane, ba fan ya Anthony Sampaio, bavandi wana lelo bakolanda artiste na bango oyo balingaka mingi, Anthony Sampaio. Boni santé? Oui, santé, ça va, par la grâce de Dieu. Nzambe azobatela. Nzambe akobatela. Non, moi vraiment ke Nzambe aobatela, mpo naosentir ke eh, baaspect vraiment santé et tout dans le bon quoi, parce que ça se voit. Merci. Ok, ça se voit, ça se lit. Ah, c'est bien, c'est bien, c'est bien, c'est bien. Anthony Sampaio, lelo tosolola yo. Tosolola yo, rien que yo. Parce que émission oyo, à chaque fois, na annonçaka, naloba toujours: faisons la chronique autrement, parce que tosalaka yango vraiment autrement. Ah, tobetaka carrière, tobetaka histoire ya motu, tosololaka invité. Voilà, sans polémique. Lelo na sur ebele bavandi wana bazozela Anthony Sampaio akosolola nini, akoloba nini. Malembe bokoyoka Anthony Sampaio. Anthony Sampaio, mwana Boma, né à Boma. Oyebi nini? Investigation ne aboma. Okolaki kuna to okoli na Kinshasa? Nakoli kuna. Okoli na Boma? Nakoli kuna, natangi baclasse na ngai primaire, secondaire, et puis naye kocontinue na Bakongo kaka, mais sikoyo na côté ya bapère na nga, na côté ya Bantando kuna, Bakingesteti, Kingudi. Natangi na Kimwisi, donc natangi bacôté wana tout. Donc Bakongo mpenza quoi, donc ya makila. Ya makila. Ah, c'est bien. Bana Bakongo nyonso, napesi bino mbote. Bana Boma, bana Matadi, Boma, Mwanda. Ah, vraiment Congo Central mobimba, tolingi bino mingi. E okomaki na Kinshasa ndenge nini? Esalama ndeni pour se retrouver na Kinshasa? Non, kaka ndenge ezalaka bamutation. Papa na nga azalaki kosala, azalaki mokonzi monene na Boma, na compagnie moko Sesomo. Eza ti lelo namona yango, eza na ville, namona yango. Papa na nga azalaki le numéro 1, donc azalaki inspecteur directeur numéro 1 ya Sesomo. Donc ntango bametaki, bamete na Kisasa, et puis toye na Kisasa, c'était comme ça. Ah ok, boye na Kinshasa. E makambo ya koyemba, ya musique, obandaki yango na Boma to obandaki yango na Kinshasa? Na Boma, ok, na église, mpo ebanda toujours kaka na église, na Ekodi. Pas Ekodi, mais na baorchestre déjà, orchestre ya Régie de Vent Maritime, RVM, compagnie moko monene eza na Boma. Donc bakulutu nanga bazali kobeta misiki kuna, bajalida, napesi mbote bavieux nanga barosi rosia na akufa mpe ya sonam. Bato bazali koinitier biso na misiki, bango wana. Voilà quoi. Après bainternat, nakei na internat kuna, naye kota na bachorale, kota bamboka bapère nanga kuna, orchestre ya chorale Tozolana. Donc nayemba na bavieux ebele, bagrand chanteur. Tozolana wana seke bamissionnaire? Oui. Protestant. Après nayoyemba susu na basalutiste. Baprotestant, mbote na bino. Lere nakoti na orchestre ya baprotestant, nakomi mpe koyemba na kota basalutiste na internat. Après bon, nakini awa, tokosala baorchestre ndenge ezalaka kaka, naloba bango trop. Mais avant Victoria, obeta quand même na baorchestre ebele. Ebele, ebele. Natamboli na bafamille ya Dei, natamboli na bavewangel Paris, natamboli na Big Star na Général Defao, mpe ya son âme. Nakendaki lisusu epai ya groupe Jolino. Biso tosalaki groupe Jolino, tobandaki yango. Ouais, Jolino. Donc napesi mbote. Mbote na ye. Mon grand frère Modefan Defan. Donc et puis en tout cas baorchestre ebele, donc nde ezalaka parcours ya musicien. Viva la Musica. Vraiment, parce que wana toza nanu na masolo ya avant Victoria Eleison. Oleki na baorchestre ebele. Alors Mise Miserare azwaka yo na orchestre nini? Wana grand frère nanga te. Ah, grand frère na Grand frère propre. Donc soki lelo oyo naza musicien, ye mpe acontribue ebele, parce que ye alingaki, parce que mère na père balingaki te, balingaki kuta nsala mosala. Ntango oloba grand frère propre? Grand frère propre. Ya sang? Oui. Ah bon? Donc nga donc Donc nga nde pire vieux na kaka. Grand frère propre, donc aza lokola père na ngai ye wana. Ah ok. Ye moto abokoli nga, afuteli nga batike, makambo ebele. Donc elamba ya griffe liboso nalata na vie na ngai, soki mpa na ye, ye moto alakisanga makambo oyo lin oyo boye na boye, c'est Misère Misérable. C'est wana tolata baambrosio, bapierre Cardin, c'est bagriffe wana quoi, Xavier Manuel. Donc ozo sentir bagriffe wana, donc bacuir banini. Donc nayebaki yango mpa ya grand frère nanga Misère Misérable. Ye azota poto, azoya na baplan, donc nga nazozwa, tozalaki déjà bien. Donc ye moko akendaki pa King? Akendaki pa King te te. Amemaki au test? Akendaki pa King te. Makambo Kester ekoya après kutu. Esi na banda musique déjà depuis Kester. Makambo Kester ekoya na ba 97. Ba 97. 97. Puis kutu yaye kutu nga kuna nayebaki kutu te. Nakende kotika grand frère na nga Eldorado, un grand parolier. Nakende kotika ye na Lokelenge kuna. Tokende kaka nini, po tono répété na ye, tosala mpe orchestre na ye. Super Contact na bario, tosala bamouvement na biso à l'époque. Ouais, nde naki otika ye, tokomi wana, oh, kaka bato bazo répéter tout ça, banzembo ya Victoria. Telebanga mpe depuis kala naza kolinga emene ya trop biloko ya Victoria, ezalaki deja na motu na nga lokola mai. Sikoyo master moko azalaki kuna parmi bato oyo basorganisaki mpo basolola na Kester mpona kosala orchestre na Kine, en complicité avec Mambo de Panama. Donc master wana namoni ye kuna, ye tozalaki nde na Ongeli Paris, naza komona ye kuna. Sikoyo abisinga me yo nini orchestre yango ti ye ebenga déjà na Ongeli Paris. Nasali mpe test, namoni ke bon, comme ye ainsistaki, bon, bato basepeli mpe, nasali mpe test, na epataki, bato basepelaki, nde nakoti mpe na orchestre. Tomoni répété, tovandi, esali maki na ndenge Kester ayaki. Kester aye, akuti biso et voilà, toki zwa na aéroport, toketiki na Inter, tobandi barépétition mpa Defao. Général Defao apesaki biso epa na ye, siège na ye na Makanza. Donc bamisie baki ebele, mais azwaki ka nombre moko moke. Donc parmi bato bazwaki, moi j'étais le premier, le premier chanteur oyo azwaki parmi. Donc nayaki le premier te, le premier te ya koya na maki. Non, écoute, nayaki le premier te ya koya na maki ntango basalaki, nayaki nanga moto. Donc nayaki à peu près quoi, nakotika bato babandaki déjà barépétition. Mais ntango Kester aye, ntango ateste tout le monde, mais moto ya liboso azwaki ayaki nga. Nayembeli na ngai, yapasepelaki makasi. Et puis le reste baya koya après. Mambo ayebisi Kester: non, bapetits bazobanga yo, tala kaka bapetits oyo, bango bazalaki na maki, okoboya bango te, banini. Non, faut vraiment, il faut oyoka bango mpena à tête reposée. Ndeke awa faut tolongwa awa na Makanza pa Defao, tokende epai ya place maki ezalaki na Lokelenge, oyoka bango bien. Nde ntango Kester aye, andimaki mpe idée ya Mambo, vieux na nga nekisi esali en passant, Mambo de Panama. Aye mpe, bon, ayoki moko moko lisusu pour la deuxième fois, aya korécupérer baswetelese, arécupérer baspino, aya korécupérer bazaro, aya korécupérer badeli Lutula. Donc voilà quoi, biso tu tosali boule na ndenge tokontinuaki masolo et voilà quoi. Bagezo baye koya après, Gezo esali, ezo ebela mpe aye koya, azwi mpe Zoe. Ah ok, mais tofongola nanu par parenthèse moko, meka nanu koexpliquer biso Victoria ezalaka Victoria Eleison. Ntango bino boye na 1997, King Kester akomisi yango Dream Team, Dream Band. Et pourquoi ces changements là? Changement mpo asalaki équipe ya sika, équipe de rêve. Ntango azwi équipe ya sika, amoniki bapetits oyo baza mystique quoi, baza bapetits oyo toye kotombola orchestre, souffle ya sika. Yango atiaki yango Dream Team, Dream Band, donc équipe de rêve. Ah ok, Dream Team, Dream Band, équipe de rêve. Voilà. Ok, ah, en tout cas King azalaka bouliste, eh? Non, azalaki moto idéologie. Donc alingaki amema changement mo boye na vent wana. E na recrutement na bino, ntango boyaka, bokutaka ata ancien moko te? Yo ozalaka déjà premier recrue, okutaka baancien te oyo bazalaka déjà na Kester? Ntango auti Poto, ayaki na ancien mibale. Ayaki na grand frère na nga Oge Lutula, que je salue en passant. Ayaki na grand frère na nga Malembe Champ Kidiba, mpe na nga El Santo, El Conto. Donc plus vieux quoi, donc ayebi ye moko. Bayaki na ye ntango tobeti Stade de Martyr. Donc et puis ayaki lisusu korécupérer vieux na ngai Petit Prince wa Bambenga, autrement dit Petit Prince, le grand Malota quoi. Donc lelo akoma pasteur. Aza kuna na Njili, napesi ye mbote, grand chanteur, grand compositeur. Donc asala banzembo ebele na Victoria, même na Choc Star. Donc bango bayaki mpe, tozalaki na bango ntango tobeti stade, tobeti Palais du Peuple et puis tosali mboka mboka. Ye amonaki kaka akocontinue te. Révélation ya Nzambe ekotelaki, atikaki na ye. Oh, na concert à Stade des Martyrs mpo ozalaka? Si, nasali. Ah, mpo King Kester aza musicien liboso na Congo abeta Stade des Martyrs. Il a osé, oui, c'est lui qui a osé, qui a commencé. Abeta Stade des Martyrs e nsima nango mpe bawenge eya, bato ebele baya. Bato tu nsima. Donc King Kester mpe moto ozaki grand libulu. Bato tu nsima, nsima ro masiya. Ah, en tout cas, félicitations, félicitations mpona kozela o mwa bongo. Non, il est vraiment à féliciter. Yo mpo ozalaka. C'est un leader. Il était un grand leader. Ah, ok. Idéologue. Ezalaka na circonstance nini Adricha Tipotipo apesaka yo nkombo ya Sampayo? Oh. Eyo ozwi baquestion oyo. Na investigation. Non. Eyaka eza nini, Adricha apesanga nkombo wana te. Eza kaka likambo kaka ndenge baza kobengaka Sampayo nini, Antonio, film Madonna Beja, ndenge ezalaka kala kua. Antonio Sampaio, Antonio ye koyaka bongo, et puis Kester Emeneya ya amplifie yango. Ah ok, c'est bien, mais betela biso no lisolo ya Stade des Martyrs. Préparation nango elekaki ndenge nini? Anthony Sampaio outi no na ba orchestre ya mwa mike mike, oye kobeta. Et puis Adricha azalaki drummer na Victoria déjà avant biso. Azalaki drummer même lele biso toye mouvement. Azalaki drummer, azalaki chanteur te. Drummer, ye moto abetaki mboka mboka et voilà. Et puis aya kolongwa na ye, ake pa masolo na ye, ake pa Madilu, biso tocontinue, tosali longue histoire, voilà. Si pas Madilu mpe akebeta drum? Si, ayaki drummer kaka. Mais j'ai constaté que bainstrumentiste ebele mpe bakóma bachanteur. Si, eza possible. Bachanteur. Eza possible. Adricha aza na voix bien, ayembaka na ye bien, c'est depuis bien. Ok. Ah, c'est bien, c'est bien, des drummers. Awilo mpe ye wana akoma koyemba ti. Awilo Longomba ye mpe lisusu. Nani, Roga Roga na Brazzaville, guitariste, mais akoma koyemba. Kasi yo nalobi eza constat mpenza, bainstrumentiste ebele bakomaka. Grand maître Franco. Bakoma. Mpe ya son âme, ayaki guitariste, mais akoma mpe koyemba. Alors expérience wana ezalaki ndenge nini, préparation wana ya kobeta concert devant 80 000 personnes? Asir ezalaki expérience no ya liboso? Oui. Ogéraki yango ndeni? Esalaki mwa vertige te? Non, vertige te. Ezaka emoni toza eza na lumière liboso na biso. Donc biso tozalaki nsima ya lumière, ozo comprendre? Donc vertige ezalaki te. Donc tomonaki yango bien pour la première fois to affronter Stade de Martyr. Ah, ok. Et après Stade de Martyr wana, toye koyoka album Mboka Mboka remix ya Succès Fou. Tobeti Palais du Peuple. Après Palais du Peuple nde toyosala. Nde bosala Mboka Mboka. Kinga bino bapeti nango, bapeti oyo baza valable, tosala eloko moko boye. Nde tosalaki Mboka Mboka na studio Meko, na bokasi ya Misère Miserare. Ye motu atiki bapake na ye, atiki bamoyen mpo tosala Mboka Mboka. Ok, mais na Mboka Mboka wana oyemba mpenza te, toyoka o mpenza te, c'était pourquoi? Non, nayemba ebele. Nayemba ebele. Soki badio tosala na vie kesi biso mibale, miteyemba mingi. Donc mingimingi ngambo nayemba mingi. Ah, pesa biso mwa bamorceau wana ezongisa biso na. Ah, nandimaki te mpe nandimi te, bilenge ya mboka ye, baleki na bamama, bokamwani te mpo likambo likwei lelo. Namoni makambo nanu namona te, libala ko bato nyonso bati. Donc wana. Ndenge nini tokabwana, nga nandimi te. Tosali kosala bino bareine na bino baprincesse o, soki bino babombelinga mobali bobimisa. Voilà, yaki ebele. Milonga kwango, tosala baduo na vie. Donc noko akomi okanda, asengi nanga nasombela ye mbwa. Nasomi mbwa, atindi, asepeli mingi, asali feti. Noko akoti zamba, ganga mbwa gazelemele kangama ye. Baduo wana oyokaka wana nga na vie. Ngina kalengima kubinsasa nyakatuzikidiyeo mwasi yetugenda o bampika na beto. Donc baduo toyokaka na nga na vie. Ah, vraiment, c'était bien, c'était bien. Anthony Sampayo, opesa pe makambo na yo, hein. Mais ouais, tosala baboulot ebele. Opesa vraiment le meilleur de toi et ça l'a vraiment bien. Et après, boye kosala album Never Again. Non, Never Again yango nosala yango ye moko na Poto. Ntango asali, tosali mboka mboka, esimbi. Bon, ake Poto, akesala Never Again, buluka esimba. Ezalaka album na ye. Album wana esimbaka te, eh? Esimbaki te parce que biso tolaki te. Ombana ake kosala no neti kaka sisi neti esimba susu, ake kuna boye, esimbi te. Never Again esimba te. Ayembaki Pepe Kale, ayembaki nzembo ya Congo, Congo beau pays. Après ayembaki remix ya Nazangi yo belami ya ye awa yoke natikali yo maboko mpamba. Yaki bien, esimbaki te. Après ekozonga mbangu te kosala Longue histoire, Longue histoire de bouleverser badonné. Ok. Avant Longue histoire, nalingi na poser question moko sur album Succès Fou ya King Kester. Tomonaka na fiche nango atia on dirait babébé côté mosusu lokwa banyama, côté mosusu lokwa baange. Elingaki oloba nini? Wana ye moto asalaki yango wana, biso tozalaki nano te wana. Falaki otuna question wana mpa na ye moko otangaki vivant oye mpe. Bon, heure wana babandaki peut-être journaliste te, donc nakoyeba te signification ya fiche wana. Ah. E sikoyo tolongwe wana, tokɔta nanu na album oyo mpenza toyoka sikoyo, Sampayo. Ouais, oyo mpenza Sampayo sikoyo apesa makambo toyo oyeba. Sampayo ye yo, Zoe Bela ye yo, bino nyonso. Eh, le jour le plus long. Longue histoire. Longue histoire, voilà. Longue histoire. Yebisa biso no préparation album wana esalama nde nini? Parce que album wana Longue histoire ebeta, parmi ba album ya King Kester ebeta, Longue histoire ebeta. Parce que esalamaki na bolingo et puis esalamaki très sérieux. Tobandaki yango na Pointe Noire, tobandaka concert moko kuna na tobetaka na stade moko ya Pointe Noire kuna. Nde tobandaki kopréparer yango kuna malembe malembe et puis voilà, toyei na Kisasa, tocontinue yango. Tolalaka te, butu moi tozotravaille. Tolalaka na maki, ntongo etani, ozongi ndako 15 heures, ozongi na maki ti lobi. Tozotravaille trop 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 trop. Yango omoni résultat, Longue histoire epesa bongo. Donc tokoti studio, Kingi ntango akende ndako, ayoki tobandela, tobandela lisusu. Donc azalaki yango epesaki nkombo ya Longue histoire parce que eumelaki mingi. Eumelaki. Ezwa combien de temps? Ba soki ata ba 3 4 ans, pour 5 ans même ya préparation. Eza album ya Ntsaka ve, yango etikala mpena na anthologique. Etikala. Donc soki banzembo wana tout, soki ezobeta même na volume 1, même na volume 2, ezala toujours bien. Donc 18 chansons, donc c'est pas donné à n'importe qui. Banzembo tout ya kitoko, malgré tozoki chance ya kosala baclip nyonso te. Tosala kaka moins na volume 1, tosala kaka Mauso, tosali Bina File, tosali Washington, tosali Lilas, toyei kosala basali Nteke na deuxième volume. Et puis voilà, tosala banzembo nyonso te, mais bachanson anthologique, banzembo etikala, banzembo esilaka te. Ok, na album yango otiaka combien de vocaux? Bavocaux eza ebele, yaki ebele. Donc neti oh, akele mulata mulata wa mutima, akele murako mura Congo, era uma veja Congo, era uma menina gostava saldo. Ebele. Tosali susu, nasali susu boni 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 ya edi mambo, sigareta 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 masuwa makeyo. Akala mulata mulata wa mutima, akala mia coração, boni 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 ya edi mambo, sigareta sigareta sigareta. Nasali susu bolingo lokola ebale, bibi nanga tobandela, ekokende mpe baluki, bibi nanga tobandela. Bolingo lokola ebale. Donc eza ebele nayosala susu. Minha família já morou muito no Angola. Minha família já morou muito no Angola. Acaso da procura dinheiro pura vida. Com se você homem não pode chorar. Oi alelo tolela baninga bakende bazongaka te. Oi alelo tolela. Ngai na vie na vie na sotelisi biso trop. Mais chanter n'est pas crier, c'est vrai, hein. Donc eza ebele nini lisusu nakoyemba. Mais album wana oanima mpe. Si nasala animation, so oyoki yumbu tavweti nsaka politiki munsambu muna posi kangalange kangalange mamumena yakwe, ngai nasala bacri wana. Ah ok, album yango mpe esala succès makasi, et après eye komemela bino mpe contrat ya États-Unis. O États-Unis yango mpe bokendaka par Kenya et bokendaka kaka 4 personnes. Non, biso okendaka te, bakendaka kaka Sotele, pardon, Guy Moler, Mbuta Bas na Zoé Bella et puis na Vekes, bakendaka bango 4. Donc biso fallait tozwa visa, tozoki eza accord awa na concile ya États-Unis, parce que fallait tozwa visa na Kenya. Tokomi na Kenya kuna, visa achange na ye boule, non tokesu te, banini banini, bapeti baokima boye na boye, achange na ye boule. Nde tosoki na Kenya, toke batanzanie, tosali Afrique de l'Est mobimba, tosali baconcert et puis toprofitaki tosala mpe baclip ya longue histoire. No via bino mosusu bosungi boye, tokenda biso Europe, tobeta Zénith. Voilà, donc c'était comme ça. Tosoki na Kenya, tosali batourné wana, toke Mombasa, bakote wana tout, toke batanzanie, totamboli parci Bagamoyo, toke bakote bazoteka bato wana na nini na nini na mboko nini na Zanzibar. Zanzibar, totamboli partout en Afrique. Après toyei kozonga, esalaki ndenge esalaki, tosala mwa déplacement, bamasa bake beta Zénith. Anthony Sampaio, tokende mpe malembe malembe, parce que d'autres personnes ne comprennent pas makambo ozoloba na baoyo konka eleka bango soit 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 soit. Te, bazo comprendre na bango. Toyeba qu'est-ce qui s'est passé exactement na voyage wana, parce que c'est comme si voyage wana nde emema séparation ya Victoria. Non, voyage wana, oui, mais bamakambo ebele tomona kuna oyo biso et puis même le tosalaka déplacement, totika mpe kodéplace langage te mpo toloba mabe ya makambo oyo tomonaki kuna. Donc omoni ke ntango baya kaka bana, soki bakoli bachange mpe boule yango, omoni tosalaki mwa boule wana, tokende mpe komeka nzoto, mais eyaki précoce quoi, eyaki précoce, esimbaki nango te. Yango moto na moto asalaki nzela na ye. Nga nakendaki pa ve Bukul et puis voilà. Et selon histoire, bozalaki abandonné na Kenya, nde makambo yango ekendelaki ndenge ekomela ye bino kwa bozwai mwa badifficulté na Kenya. E tolinga toyeba nkombo ya mutu ya zamani, mutu wa zamani, nkombo wana eutaka wapi? Namoni yo noloki na histoire na ngai. Non, c'est bien, félicitations. Merci. Journaliste bina fo boye oyo solola moto oyebi déjà moto oyo ozobengisa. Si. Donc c'est très bien, je te félicite beaucoup. Ah oui, merci non, beaucoup. Et puis je t'encourage quoi. Merci. Et voilà, merci, adoyo mbote bimi. Merci. Donc félicitations. Donc comme moto ya zamani, ntango je akendaki poto, atikaki biso na Kenya, tellement nazalaki na basuki ya pembe, nasiki suki ya pembe, teinture na mandefu, naza kotia teinture. Sikoyo mandefu ekoma original. Oza véridique. Donc vie ntango auti Kenya, ye auti poto, aye akoti biso na Kenya, parce que bato azobenga nga moto ya zamani. Soki tolinga bamomi nga, bamomi bazolinga nga mpena te, ule moto ya zamani, bachéri quoi, bazolinga nga te, ule moto ya zamani, moto ya zamani. So kinga ntango aye akuti bamasa to bazwa bamomi sample nini, mais ah vie awa bazobenga moto ya zamani. C'est quoi moto ya zamani? Oyo moto ya zamani, vie eza moto ya kala, moto ya kala ndenge lisusu epesi nga koma nasepeli nango entre nga. Entre ngai na yo, ngai na mokolo na bivie yo petit na banda lelo nazwi kombo wana. Ah, eza te ke kimutu ya zamani wana ebanda obimiso mokolo e yo banda osepela nango te po eyebebiselo makambo. Non, staff bamomi banini, ule mutu ya zamani, mutu ya zamani amokolo. Orke mpona mandefu na tentire wana baza komona nga na po seron ebandaki mosika makambo wana batentire, voilà. Mais pas seulement ça, mandefu na teinture te, mais yo mpenza na bakenya wana obandi oremplace vie. Si, naza remplace vie na parce que nayaki na voix ya vie. So nazoyemba, ezoyembaka lokola vie, mais naki mokolo na biso yaki zoyebela, zoyaki vie na biso. Ouais, zoyaki mokolo, mais oyeba te ayaki vie na biso. Bade lokele ayaki bavie na biso. Banani ba nani so nakotanga à l'époque. Mais imitation wana esalaki yo grand. Oui, mais même l'heure tozokende na bakisumu, vi azalaki na poto kuna, tozonga na beta, babimisinga na likolo na bakaro oyo etambusaka bato pilo pilo na carnaval. Donc nga nabimi, ah, Kinkesta, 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 voilà. Donc c'était ça. Donc bamasa bapesaki nga pouvoir wana ya kozala. Donc nga naza kosala barôle ya vie. D'ailleurs moko songa mpe nasali yango mpe zoyeba kosala mpe, mais la plupart c'était moi. Même awa na même na kini awa, même le tosali orchestre de Dream Team, ngaka nazozwa barôle ya banzembo na biso ya Victoria, barôle ya vie. Et en ce moment-là, bazoyebela baza na États-Unis. Bayaki, bayaki rejoindre biso. Après nde baki ntango vie ayaki. Ntango vie aye, tozonga Kine, tokende kobeta stade, tokende beta na poto. Mais avant bango baya, bosouffraki quand même eti vrai vie plutôt aye koya, mwa likemba mpenza ezalaki, paraît-il. Kutu bakanga bino basente na hotel, boteka bainstrument et tout mpo bobima Lubumbashi. Babiloko wana tu oyo ozo information wana, bon, oyo ozwi kaka information, mais ngai nakoloba makambo oyo namonaki kuna te. Wana bainformation oyo ozwi, ngai nakoloba yango te en tant que mwana espiègle. Donc te, oyebi makambo wana ezalaka mpe bien, parce que bato mosusu bamonaka ke musique ezaka olali, olamuki, oke. Non, tomonaki makambo oyo tomonaki, mais nakoloba yango te. Toyaki et puis voilà, na ndenge esamaki oyo esamaki. Ah ok, ozwi yango cuisine interne. Voilà. Ah ok, c'est bien. Et bokomi mpe na Tanzanie, bosali baclip. Oui. Bosali baclip na Tanzanie, c'était bien passé. Et après Tanzanie, boye koya Lubumbashi. Lubumbashi, Zambie. Il paraît Zambie, Lubumbashi, toyeki. Ntango bokomi na Lubumbashi, bozalaki na mwa difficulté, boyekutana na Joseph Kabila, à l'époque azalaki chef état major, aide bino mpo bokoma Kine et tout. Et vieux Kester ye mpe ayaki kaka na libumu ndunda. Non, eyaki na libumu ndunda te, aza makasi. Donc ye ayaki na avion na régulier ya à l'époque, soki ayaki nini, ayaki na régulier na biso nde toyaki na avion basoda. Ah, il paraît que bakadogo kutu bacomplika bino na aéroport, fo bayeba elongi na yo mpenza ya musicien oza koni yo suka ye na bango ndeni. Mais ngai nayebanaki avant, ngai nayebanaki avant bato tout. Ngai naki koni avant tout le monde. Donc ngai après Spino toki koni, parce que tokoleka to na TV. Ouais, donc nga tobabenga to, ah, leka Kester, leka Kester, leka Kester, parce que naki na look na ye, naki na tout. Donc voilà. Donc elongi ezalaki déjà koni, elongi yango wana déjà. Donc laissez passer Anthony Sampayo. Wa makasi, mama biso oloba yango te. Oloba yango te. Ngai nakoloba yango te. Okoloba yango te. Ah, biso toyebi histoire mpo eza mosala na biso. Nani ayebi siko? Non, eza mosala nga, eya mosala nga. Même derrière caméra na obetela oyo histoire wana, tuna baévénement eleka na kati kuna na Tanzanie, na Kenya, ezalaka boye, esalama boye, tout ti boye kokóma Kinshasa. E eloko esala biso mpasi makasi, bokomi Kinshasa, bolongwe na bino, botiki King Kester. C'était pourquoi séparation wana? Est ce que ezalaki parce que bosouffraki mingi na Kenya ou pourquoi? Ma sœur, Makambo wana nanga soki kolobela yango te, parce que toloba yango trop, bambula mpe bamvula eleki mpe ebele, mpe mpesa akufa na ye. Donc soki ozonga makambo wana te, oyo esi eleka, esi eleka. Ndenge soki otie kobetela yango société te. Donc eza kaka ndenge bana bakolaka, bana bakoli, bakende mpe komeka, esimbaki nango te, voilà. Soki olobela yango te, ma sœur, s'il te plaît. Ok, parce que omoni place wana tolingaka toyeba mpo baversion. Esi toloba yango déjà, esi toloba yango trop. Baversion mosusu ebima oyo bato bazwa baéclaircissement te, puisque bato mosusu balobaki eza un producteur moko abimaka, apromettait bino boke kobetala lever de rideau na Bercy ya Papa Wemba. E mosusu balobaki Papa Wemba na Kofi Olomide basanganaki mpo badéstabiliser Kester, yango wana baintoxikaki bino bolongwa et tout. Yango tolinga toyeba version nango ezala nini ya kolongwa na bino, voilà. Tolongwa kaka ne bana nyonso bakolaka, basala, badéplacer, basala mpe bulu na bango quoi. Donc bodéplacer, bosala boule na bino, mpo bozalaki mpe na baméchant na kati, même si. Non, méchant kutu te, méchant te, eza kaka ke bana bakoli, bameka mpe quoi. Mais tokendaki avant, il ne fallait pas. Et parce que après wana ka na kati ya bakine, non kutu boke Bercy yango te. King Kester azwa bavisa ya Italie, aya kutu alakisa bino bavisa boye mpenza, bobuda, bobuda, boboyi, bobi non, biso tovoyage na biso te, toke na biso te. Ezoyebela kutu aloba te eza bafake visa ya vrai te, lokuta, rien, tokende te, biso déjà tolongwe na biso. Histoire sikoyo ya Victoria esili, baquestion esili te. Yo oza na wana histoire. Histoire ekosila te, parce que toza kaka bana Victoria. Ok, bolongwe wana, mutu na mutu akendaki kosala makambo na ye to bosanganaki? Tozaki orchestre Dream Team. Ah, boyezonga suka na Dream Team? Si, kasi ba Dream Team biso ti. Te, Dream Team bobandango. Si, kasi biso ti. Dream Team, Dream Band ezalaki bato ya nsima, orchestre, orchestration. Donc Dream Team ezalaki biso, yango tokende kosala orchestre Dream Team. Tosalaki album ya liboso, tosalaki album moko super content, nini, album moko nini lisusu, mikolo eleki ebele, Contre Attaque. Contre Attaque. Tosalaki, ezalaki ya quatre chansons, générique moko na, donc deux génériques na deux chansons, chanson moko ya, c'est un titre qui parle. Chanson moko ya nga, chanson moko ya ngai, chanson moko ya Zoé. C'était ça. Ebima mpe, tozwaki mpe producteur, ekotaki mambo ebele na kati ndenge esalaki tokozwa nde ya après nde ya moto abimisaki yango. Voilà. Après, voilà, moto moto. Mwana bendani, otiki baninga na yo, ekose retrouver na Viva la Musica chez Papa Wemba, esalamaka ndenge nini? Mangrokoto esalamaka ndeni? Ah, yo mpenza obeta na baorchestre mpenza ya bagrand esprit ya mboka oyo, Victoria na Viva la Musica. Nouvelle Écrita. Ah oui, baorchestre ya bagrand esprit. Bon, eza kaka Viva la Musique, malgré bino mpo kuna mpe oyaki na Dream Team, Dream Band, kote oye koya na Nouvelle Écrita, Nouvelle Écriture, pas Nouvelle Écrita. Nouvelle Écrita. Nouvelle Écrita. Nouvelle Écrita eyaki mosusu. Ah ok, c'était Oyo yaki ya babendo, bapompon, bango bazali na Nouvelle Écriture. Biso bapoka, baal Pacino, bana Nouvelle Écrita. Nouvelle Écrita. Na bapatioko, ba Christian Lema, ba Libérateur Libos, le grand Bati, mpe ya son âme, na lisusu, ouais, toyaki ebele, New Jack. Ah, New Jack, bambote nao na Duka Tumba, New Jack, New Jack, New Jack. Na lisusu, en tout cas toyaki ebele. Ok, mais yo mo okenda kosala test to vie nde? Te, nga na baluka ye, nga koluka. Moto ya koluka ngai eyaki masala nga moko Belulu Vadio. Nayebi te soki oyebi, aza ami ya bajournaliste. Belulu Vadio aza Paris, akuna matata. Eyeki moto akoluka nga na ntina pale, azwi nga, akelanga Papa Wemba. Tokende, Papa Wemba azalaki na GB epai ya sœur na nga Tutu Kamoke, apesi mbote so azotala biso. Nakutaki papa kuna, tosololi, voilà. Na ndenge na yo oyaka na Ah, ok. Et kuna okutaki banani ntango oyaki na Viva la Musique? Okutaki Bato déjà natangeli yo. Barecruté banouvelle, bana nouvelle écrite? Bato natangeli yo wana. Ah, ok. Bango bazalaki déjà ti. Bazalaki Nakutaki déjà. bango, Al Pacino nakutaki bango, et puis Bulantul. Bayaki kozwa lisusu eleki nanga moko aza na Kenya, Papi Stemai. Bakabenga biso babagarre. Les bagarres, c'était moi. Bayambaki yo ndenge nini? Bayambaki yo ndenge mpo komona gaz oyo outa nango na Victoria na baorchestre mosusu mpe ebangisaka, eh? Non, bamenga bien parce que baki mpe moindre te, baki mpe bato batravaka makasi. Donc naye korenforcer équipe. Donc nde bazwi par exemple Mbappé, Messi na équipe. Naye korenforcer équipe, tosali cohésion, tosali somo trop, tosali bilamba mabe, tosali bazonkion. Mabe. Donc eyaki somo na biso, liwa. Mais ta yo ti lelo otikala kaka na kipapa Wemba, ah! Non, naza na bana kibango mibale. Kibango mibale na biso epesi phase phase. Donc naza na kiemene ya, naza na kipapa Wemba. Phase phase. So alati boye, eza kipapa Wemba. Ok. Pokesere aza kolata bapantalon boye te, yaki na bablouson, batriple semelle. Donc eyaki na basystème oyo te. Et puis voilà quoi, c'est ça. Donc na deux grands leaders kati na ngai. Te, wana poison, wana poison. E nini esalaki ke okende Poto te na Papa Wemba? Bakangaki Papa Wemba na bangulu, ye osalaki orchestre okende so Poto te, toyokora te. Ah, ok. Na sens wana. Ah, ok. Et puis ye kosala mpe Papa Wemba toyokosala somo trop, tosali bazonkion, nayaki banzembo na kati. Oyembaki na combien d'albums? Deux? Deux albums. Deux. Bazonkion na Somo trop. Otiaki mpe bavocaux? Ebele. Mpo nde mokonzi ya bavocaux quoi. Nasala. Ezalaki bien et puis voilà. Rappelez biso ata mwa deux vocaux ko ya Somo trop, nani mélange. Sa neti nini? PDG Dox, mpo na nini okondima ngai te? Mpo na soni okosi, okokwela ye, okokokwela zabolo, komona moloki ye adaba mbole molangala ya mongo ye iyo. Papa Wemba, papa, fungolelanga ndako, papa, nakota, nakoma lokola malela ye, Malela de Londres que je salue. Donc voilà, eza ebele. Donc lisusu na Viva ne, ntango yo kobebisa kolanda Mestre Miki, ntango yo kobebisa kolanda Jean Baptiste Ngindu, ntango ya kolobisa kolanda miserere nanga, eza nde ntango ya kopesa mateya na bana bayo mpo bazala bato plus tard. Wana ezalaki na Sodome Gomorrhe. So babeta yango, baka yango bien parce que moi, cassé réalité. Ah, c'est bien. Heureux et joyeux anniversaire à toi, Guelor Mampouya. Longue vie à toi, Guelor. Plein succès, bonheur à toi, Oumela, vraiment, Guelor Mampouya. Et Anthony Sampaio, kolongwa na yo na Victoria mpe koya na Viva la Musica edérangeaki King Kester te? Parce que yo ozalaki vraiment image ya King Kester, amoni mpenza mwa ombrage na ye, image na ye elongwe, ekei epa Papa Wemba. Edérangeaki ye te? Ezalaki trahison te? Non, eza nango rien, eza ezalaki pale moko. Donc problème ayaki vie ya Kester, donc problème eza nango te. Donc ezaka neti nalongi epa papa, naki epa koko, edanger na eloko te. Ok. E tomona mpe Viva yango, owumela na yo te na Viva la Musica, Owumela te na Viva la Musica. Ben, komela te na ndenge nini? Soki moto asali 6 ans, eza komela te? Eza mwa tante, nazoki mwa temps na ngai, namoni ke nasala mpe nzela na nga yango. Nakende kosala album na ngai Simple Vérité, malgré ebima te ti lelo. Simple Vérité, nakende kosala yango. Osala Simple Vérité na yo? Oui, mais ebima te. Eza wapi? Te, ezali un jour eya kaka. Parce que olimwaka mpenza ntango olongo eviva la Musique. Après naye kosala sikoyo 100 Endusa, nde ebima. Wana eza ebimaka, eza na ba YouTube. Soki obeti banzembo eza ebele na kati kuna, esalaka 8 chanson. Donc tobaki oselansaki vraiment na carrière solo, solo. Ouais, ti lelo naza kaka en solo. Ti lelo naza en solo. Nato kosala acoustique tobima ya 4 ans passé. Ah, c'est bien, un vrai guerrier. Nato kosala susu Roi d'Angleterre, eza na YouTube, ya 2 ans passé. Sikoyo lisusu nasali, naza na studio, pardon, na sisi studio, nasali bafiche, nasali mpe déjà clip nango, bientôt ezobima. Ah, ok. Et après wana, tolinga mpe toyeba relation na yo na Jolie Mobiala ezalaka ndenge nini, parce que toconstata neti boyokanaka vraiment te, et pourtant ye nde azwa bâton de commandement, parce que lui, il faisait partie na ba 12 apôtres. Na ba 12 apôtres, ye aza vraiment ancien, hormis kozala frère ya King, aza vraiment ancien. E bino ba Dream Team, Dream Band, boye bokuta déjà ye azalaka. Si, baza vieux na biso, pire vieux, tokopela, tosolaka très bien wana, yaya. Ok. Ah, boye yaya ngulu bango ya charisme makasi boye. Po nazala ndeni, nazala kaka boye. C'est mon grand frère que je salue, Paki Amen Kiwini, voilà. Et pourquoi bosoutenir ye te na vision na ye ya komema lisu Victoire ya mwa mosika? Bosoutenir ye te mpo na nini? Bosala mwa liboke, bomema lisusu eloko yango mpo bobungisa image ya King te. Ben, tozali, tozalaka, toza toujours. Soki ozomona biso lelo, ezaka image ya vieux, donc eza nango mabe te. Soki eza mwa baincompréhension ezalaki na début, mais après, bon, sikoyo toza na so très bien, tosolaka très bien. Na poto mpe, ntango nauti poto, tozalaki na ye, tosolaki. C'est mon grand frère propre, donc nde nazwaka Kester, nde nazwaka ye. Ah, ok. Bango to bazali, ezala bavieux na nga, José Mobiala, bazali bango nyonso bazali. Donc bazako bavieux Morgan ya mami wana, pale na ngai. Ah, c'est très bien, c'est très bien nde boza toujours Toujours. Encore na famille nyonso ba problème ezanga te, hein? Même basani etuzanaka mpe. Eninganaka, voilà. Mais kobongisa mpe kaka kogarde unité wana. Un jour, soki moto yanga asangisa biso, tozala ensemble, tobeta na biso, pas de problème. Vous serez d'accord? Mais pourquoi pas? Mpona honneur ya kombo ya vieux na biso, tokobeta, tozalaka yango à bras ouverts. Tozalaka yango. Donc un grand producteur amonani, asangisa biso nyonso, tout tozala, tobeta. Ah ok, et ça là, vraiment un très grand bien, un très grand bien. Et après Anthony Sampaio, toye komona Fally Ipupa aye kozwila yo visa, oye kokende poto. Enfin Anthony Sampaio na kati ya mikili, yebisa biso ake ezalaki ndenge nini? Bato ebele balala nzala Anthony Sampaio, donc bamonaka ye te, bamonaki kaka na télé, na baconcert et tout, et enfin baye komona Anthony Sampaio. Si, basepelaki makasi, basepelaki makasi, bazongisaki lokumu na Nzambe mpe bapesaki merci na Fally na oyo asalaki. C'était comment? Moko okoma te, mapate ekweya, ezalaki ndeni? Eloko te, normal kaka. Normal kaka. Normal. Mpe Il y avait rien de spécial. Rien de spécial, parce que nga natambola eza trop te. Natambola, nakenda ba Japon, nakenda ba Chine, nakenda ba Hong Kong, donc natambola bapays d'Afrique ebele mpe ya bien oyo ke na baAfrique du Sud, bamboka ebele oyo eza na bapropriété wana et puis na balogique wana. Donc eza kaka mboka eza propre, eza kitoko, eza na bastructure nango, donc nakamwaki eloko te. Mais toyokaki ke obelaki mpe après concert oprestaki, boprestaki en fait, parce que là tosolola Anthony Sampaio, boprestaki et après basomo boyaki ke Sampaio aza malade. Non, nabelaki avant voyage, avant invitation ya Fally, nazalaki malade, nabelaki makasi, mais Nzambe aza bolingo, apesi nga guérison. Et puis ntango nabiki mwa ndambo wana, alemba moko, voyage mpe ye. Donc ntina nakendaki poto, naki convalescent. Même ti bamoni nga na podium wana na LDC Arena na Lyon, naki convalescent. Fally mpe ayebaki te ke naki malade. Ah, ogarda yango? Ayebaki te. Naki convalescent vraiment. Je vous dirai une vérité, les gens n'étaient pas d'accord na façon oyo boprestaki na concert wana. Est ce que bopréparaki yango te, borépétaki te, ezalaki improvisation ou comment? Non, eyaki improvisation mpenza mpenza te, parce que toyoka vivant. Mais pourquoi kohonorer Fally? Parce que na kati ya Anthony Sampayo, tozomona Fally aza nano na succès, hein? Aza nano na succès sikoyo, mais na kati ya Anthony Sampayo, tomona des grands musiciens, des grands icônes. Tomona elongi ya King Kester, tozomona Papa Wemba. Et pourquoi na likolo ya podium ya Fally, au lieu comment dirais-je, au lieu au Na banda. Au lieu obanda na King Kester to mpe na Papa Wemba, mais yo oye koyemba lisusu Fally na podium ne. Mais Fally apesaki opportunité wana na bato oyo bazala na posa King Kester, bato oyo balelaka Papa Wemba, bamona lisusu visage na bango na kati ya Antony Sampa. Mais Antony aye, ayembi lisusu Fally. Tokabolaki, mais bongo nzembo ya extra mibale eyaki nzembo ekosinga mfumu. Soki otalaki yango malamu te. Non, natalaki, mais Mukareko yeye miale miale mwana rakatu mama yeye mukareko mama eza nani bamemilang mama baza bampang mama sangana sikisema yeye mukareko mama sekesere meneya. Tokabolaki papa na tour ya bendo ne bendo ayebaki Papa Wemba, c'était ça. Ah, ok. Mais elingi esala bien mpe so oyembaki King Kester mobimba, ebandeli ti suki, orendre ye Non, hommage. Ntango ezalaki moke, eyaki eloko ya eyaki bien structuré, eyaki bien quantisé, omoni. Donc eza spectacle ya monene, nakoyemba, bakotikala ngai nayemba mobimba te, eyaki juste kaka ba extrait, bato bamonaka ye invité ya Fally Antony Sampayo aye aprester mwa moke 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 moke, c'était comme ça. Ah ok. Et votre façon de faire les choses, peut-être il y a qu'on remercier Fally et tout, vraiment na kati ya ba moment wana, ezelo moko edérangeaki moi bato vraiment moi mingi par rapport ya grandeur ya Anthony Sampaio. Les gens ont dit que c'était normal qu'il ait qu'il Fally pour pas pesa yo visa, mais non, visa. C'était normal, c'était normal. Leki, leki apesi ya na ye visa, ezalaki nango normal, mais moi agitation wana ya koremercier ye wana, bato bamona ye lokola kogardaki charisme te, Anthony Sampaio. Soki Nzambe asali lo bolamu, est-ce kobomba yango? Faut kokumisa Nzambe, kopesa lokumu na ye, honneur na ye, eza mabe te. Donc bato bamoni yango mabe baza moke. Bato bandimi yango mpe basepelaki nango baza tellement ebele. Ebele mpe balobaki ke Antony Sampaio, otaka mwana Victoria, donc akweyisi esprit ta kaka mwana ya Viva la Musica, donc akweyisi bendele etu ya kolenga liboso ya visa te. Etali bango wana, etali bango. Bisanga pepele, nauti mpe na ye, naoke esusu. Ok, susu. Ah, naoke le 15, le 15, le 15 prochain. Ah, ok. Nake sisa makambo na ngai, babolo na ngai, studio, banini, voilà. Eh? Et puis mbalo nake ti Londres na bokesa mission noka. Ah, ok. Nakoma ti Londres, nakobeta mpe na Londres, bana Londres bozelanga. Betela biso King Kester kuna, tozela. Te, nakobeta ve nanga Safro Manzangi, napesa mbote, aza kuna, ye azali déjà, donc nayebiki tokosolola vie kozala nanga petit na ye, et puis tokoyemba banzembo na ye mpe eza mingi na oyo atika na Victoria. Donc ba mama ya bana na ngai, tokitisa mitema, yeba kozwa na mokili mpona moto te, bazwa batika yango osea nini, mama okotinda ngai epai ya tokobeta yango. Aigle Royal. Tokobeta yango na Londres, donc bana Londres, bana Londres. Azala mo na Belgique. Gilles Vasimba, biso nanga Brice Mpangi, donc bino to boza kuna, donc Malela de Londres, le champion, hein, donc bino tu boza kuna, donc bozela nga nazoya, donc bosepela makasi, maître Baina, hein, donc tout le monde, bana London, I'm coming, hein. Coming. I'm coming. I'm coming. Hey, mutu ayebisanga biloko wana tout le temps, Jansi Bavui du Parfum de Femme. Ye azalaka na ye na Cape Town, donc. Akobuka nga minu na baanglais wana, j'en suis bavisi. Baza ebele, bagotie ebele baza kuna, bagotie ebele, le roi d'Angleterre, donc baza ebele, bakoyambanga kuna, donc baza tellement ebele, bokosepela, bokosepela. Et Anthony Sampaio. Vavason, Vavason, certe yango wana. Anthony Sampaio Eserta. J'aime ça, hein, Eserta. Et nasepela mingi so na oyoka bato baoloba langila. C'est du King Kester. Oui. C'est du King Kester. Oui. Et ça l'a bien fort. Yo loba yango te. Naloba yango te poni yo naloba nini? Mais elongi no eza bato baloba langila te. Ezala na mwa bavisage nango. Mais parlementaire. Bokungu. Parlementaire. Parlementaire. No banda nde nini nayoka yango kaka pa ya Bobi Ronaldino ya Bobi, je te salue. Faustin Bilindo. Nayoka yango pa José de Londres quand elongi ya feti, nayoka yango supa ya Bobi Ronaldino, voilà. Mais j'aime ça, langila. Nga mpe naloba mwa bamo, mais nde bolobaka na courant na. Bobi Ronaldino, Petrus na ngai mokomboso. Petrus na Ngaliema. Wana Petrus na ngai. Vestor na Ngaliema. Ah, c'est très bien. C'est très bien. Anthony Sampaio, et pour le moment, ah, j'ai beaucoup rigolé, hein. Je suis dans la joie dans ces plateaux, hein. Et pourquoi pas? Ozana l'incarnation ye moko. L'incarnation, ça c'est vrai, hein. Odégagé mpenza aura wana ya joie, ya paix. Ah, c'est très bien comme ça, Anthony Sampaio. Et pour le moment, baprojet na yo eza nini? Ozosala nini? Baprojet, nasali déjà nzembo moko, single ezobima bientôt na titre ya Emma Mila. Emma Mila. Emma Mila, donc oyembeli. C'est un grand homme d'affaires, donc asala mama bien, donc patron na Kinshasa, patron na Poto, donc asaleli biso hotel ya kitoko awa na Lingwala, donc entre, donc nabaka eza séparation ya entre Gombe na, babenga yango nini, Gombe na Lingwala. Ah, na de la science. Non, babenga yango ko moko boye ya, je sais pas moi. Au milieu wana. Voilà, au milieu wana, au milieu kaka galaxie, soza na galaxie, école de révérend Kim, na nsima nango monaka bakomba kaka Emami la Palace. Bon, mwa kitoko basala wana ya kitoko, donc wana eza ya ye. Et puis aza na makambo ebele, bafere ebele na kati ya Kine, donc soki tona baangelec, donc Angelec, bato bayebi Angelec, groupe Angelec oyo ya bacourant, azali numéro 1 ya Angelec, donc c'est un grand homme d'affaires. Donc yango nasaleli ye nzembo wana, et puis na poto mpe asoutenaki nga makasi, yango namonaki napesi kaka merci na nzembo. Asoutenaki yo trop, hein? Et puis ti lelo. Na poto, il y a des gens soutenir. Il y a des gens qui t'ont soutenu, hein? Si, baza ebele. Pesa bango bambote. Si. Bato basoutenela ye biso Anthony Sampaio. Pourquoi pas? Toza na Jadon Fumu ya Zélande, Jadon Fumu ya Zélande, donc. Ya Jado. Ah oui, bien. Oui. Eh, nasepeli. Jadon Fumu ya Zélande qui je salue. Napesi Didier Masaya, mwana Kimbanseke ya propre. Oyebi mpe? Didier Masaya. Masaya. Didier Masaya. Ah, ok. Bon, ye toyebani te, mais nayokaka ye. Ouais, donc en tout cas bato. Aza mélomane mpenza ya ntongo. Si, donc Bokulu Balu na Bruxelles, Sami Nganga, donc bango nyonso tout na kati ya Bruxelles wana, Sami Biselele, bana nyonso ya 13e rue Boxol na kati ya Bruxelles, donc nazoya susu place tovandaka, tozala wana, donc baza tema ebele, donc Christian Mata, ah, Mavwanga, Mavwanga, Christian Mata, Platini ye na Ani Mayaya, Mati Matondo, donc Naomi Kapinga, ma fille, na mobali na ye, donc Patrick Kabeya, donc baza tellement ebele, Ino Agora Parigo na mito na aza kata Kin, Patrick Mwika. Mwikason. Donc baza tellement ebele oyo basutaki nga na kati ya Paris, Patrick Bamala, Bamala Bokika, donc baza tellement ebele. Nazoya na baoyo tokutanaki te, grand frère na ngai na kati ya London. Adresse ya moto maître. Donc nazokoma Londres mbala oyo. Na kati ya London, na kati ya Suisse. Hervé Aurore Majestique. Ouais, na kati ya Suisse napesi lisusu noko na ngai noko para. Noko para na Suisse. Adresse Fumukanda. Mais certes yango wana mama Cindy, boza tellement ebele, peut-être nanga Gedel Zioko, donc boza ebele, pasteur Julien na kati ya Lyon, peut-être nanga Nganga Manda, bino tout, donc nazoya vraiment masolo eza bien. Ok, merci na bana Bruxelles nyonso nde bosoutenaki Anthony Sampaio, merci na pasteur Elim Pongo, pasteur prophète, merci na British Photo Lopala, le meilleur de Bruxelles, na Moni Bongo, Thierry Bouda. Thierry Bouda, bambote na yo, boza tellement ebele na kati ya Bruxelles, na lingi bino mingi. Anthony Sampaio. Et puis, ah, faut remercier pe mokolo place na biso, place tovandi, Simplice Aoundou, que je salue en passant, ye azali master na biso. Ouais. Donc, ah, toza na biso na la simplicité, ah, topema na biso bien, y a pas de bruit. Siège na biso. Calme. Napesi lisusu na Yvon Kazadi, donc Yvon Kazadi bambota trop et bango tout quoi, donc maman nanga tout na pesa bango bambote. Rachidi Koupa na Paris, na bosani te Rachidi Koupa, na kati ya Juvisy, que je salue en passant, et sans oublier grand frère propre maître Miki na Luanda, Guichet ya Basomo trop, donc bino tout quoi, Daouda Dada, bino tout quoi, donc Ola Motors, Olivier Luzolo, que je salue. Dorcas Kamwanga, maman na Djibril Ndala. Dorcas Kamwanga, ba mbote na yo ebele de la part de Kradi Mayala Mayalos. Voilà, Dorcas Kamwanga. Kradi Mayala. Ouais, Kradi Mayala. Abna fanatique nanga. Ok, moto moko bien. Ah, et bien Anthony Sampaio, serait ba muntu wa zamani. Ah, Lucas ko muntu wa zamani akie wapi? Muntu wa zamani ekomi siko ya vrai. Original. Ule muntu wa zamani, donc le muntu wa zamani. Na récupéré comme on a déjà banakala muntu wa zamani lokwa via sasa te. Et puis na kombi muntu et puis na kombi muntu wa zamani ya solo. Ah mais via adoptaka kombo wana po aboyaka esala o pasi po ekoma ye lokwa matumboli. Non, matumboli te, mais ezaka na cadre que a comprendre que aza mutu akala et puis aki sage. Bazaka sage. Très sage. Donc monoko ya mobange ezaka solo melo bamba solo. Abapi ana bino nyonso ana aza mokolo. Ngane mokolo. Bapetela ngana azwi kombo di usurpation. Récupérer kombo di. J'aime ça, j'aime ça. Ah, donc nasali yango mingi te, hein? Vraiment. Bah, prochainement nasala ba solo, ba bebele, ba ya vie na biso. Qu'est-ce pour sepela? Et ça très bien parce que la prochaine émission tosali première partie. Oui, tolobela mingi vie caisse. Parce que hein? Mais tolobela mingi petit. Oui, tolobeli quand même, mais tolobeli nda Anthony Sampaio. Omoni vie caisse akotika na ba partie oyo esengaki akota. Mais toya penza tolobela vie caisse et so tobi tolobela papa Wemba wana pe place tolala. Oh là là. Wana place tolala. Ekuru yaka. Nalinga ozwi le temps. Mais voilà. Paix à leurs âmes. Na biso nalinga bango mingi, oui, paix à leurs âmes, paix à leurs âmes. Anthony Sampaio, message nini o passé na batu nyonso oyo batali biso? Imak Makengo papa na skola. Imak Makengo. Motema ya Priska Omba. Imak yeyo. Ye wana Imak Makengo, le grand réalisateur. Le grand réal. Ouais. Ok, président Tronga na sebele na bino. Na yo surtout ndenge disposé temps na yo o éviter na émission na yo parce que depuis na oti mikili na seka émission belle na début, après na stopaki pona ba boulot nanga comme ba boulot esili nazozonga na sikoyo émission avec force pona kosala promotion ya nzembo oyo. Ya nzembo ya Mamila. Single wana Si, tozela, donc, mais déjà bozela fixé yango. date. Déjà affiche ebimi, affiche d'annonce. Tozela basisa montage. So montage esili et puis batie date, et manager aza na poto. Trident Monganga que je salue, Trident. Merci la boulot sala. Donc un grand manager, on demande que poto ngé futi na manager, na Trident Monganga. Que je salue. Ah, tiens, toi, manager Anthony Sampaio, Ah, bah, c'est quand même force, hein. Et puis, nazo sala pe eloko moko ya sika susu après oyo. Ouais. Eza na rythme moko ya ba salsa. Donc nakota mpe na rythme wana, donc tokenda makambo na niveau international oyo ya marque ya baafricando. Donc nzembo wana eza yango, esa basala yango, si esili déjà, etikaka nga nakoma kuna, natia bavoix. Donc damongo nazo manager et puis nabosani te mon frère propre, le Dik Evala Makwiza, le Dik Evala Makwiza, eserta yango wana. Donc le boss, le maire, eserta yango wana. Je salue le conseiller Frank Mobilanzila, Frank Mobilanzila, eserta yango wana. Donc nayebiki biso tu tokosangana, bamasa to baza kuna, tokosangana. Epeselanga Didero Pas, Jules Nzau, bino tu, Adelokela, Zoebela, bamasa tu ya Victoria, Willie Bondaki, Pasingiangi. En tout cas totya mena kimia quoi, totya kimia na tous les Victoriens, totya kimia, totombola nkombo bavie na biso. Bamakelele tozoyoka par-ci par-là, koswana, kobunda, kofingana, ezango na sens te. Vieux Ketsi akufa na ye, tolinga tosambusa nkombo ya vieux te, tozala bien, totombola nkombo ya vieux na biso, tosangana mpona lokumu na ye. Vieux na nga Ogi Lutula, donc nazoya mbala oyo tokobeta ensemble, tozala ensemble, tosangana, torendre hommage ya kitoko na vieux na biso. Si sasike mpe tosala mpe nzembo moko na studio to mibale, même ata baremix tosala mpo bavictorien to basepela, ekesala bien. Donc baninga nyonso natangi nao, natangi nkombo te, bateneli nga rigueur te, mais naza moto ya polémique te, naza moto ya kimia. Antony Sampayo, l'homme de la paix, Simoki Mbangu Kabale ndako. Donc biso tout tolingana, totika bapolémique ya pamba pamba ya koswana, oyo aza na camp, oyo aza na camp oyo, totika makambo wana. Toza moto moko, bana tata moko, donc tozala bien. Ah ok, c'est bien, mais so ozwi mpe initiative ya osangisa bango, bosala mpe eloko moko mpo Da ma sœur, mais na oyo nalobi déjà eza motuya. Si si. Donc toza na posa ya bapolémique ya pamba pamba te. O ngai to biso tozodéfendre kaka kombo ya vieux na biso. Vraiment. Voilà, tozala bomoko. Je suis certaine que le message est passé et certes na bino batu nyonso bozwaki libaku malamu ya kolanda biso. Ouais, nabosani te Joëla Kombe, nabwaki ye mpe Joëla Kombe, mère na biso, sans oublier Galaxy Mambo, Galaxy Mambo. Likolo makasi. Bisika tokutanaka na kati ya Paris, Galaxy Mambo. Makasi wana, référence. Référence wana mpena, soko mimi nyonso koke na koinvite, tokende kuna, tokolia mpena mbisa monene ya baleine. Mikolo ya bisinga tokosala mpena mbisa anaconda. Donc anaconda, donc bakotia mpena biloko tuna katimini. Te, en tout cas Galaxy Mambo kuna, bato nyonso. Galaxy Mambo. Tout est au calme. Et puis moto malamu. Ta ya kitoko, c'est un catalogue. Ah, Galaxy Mambo na mère Mama Titi elengi, naleli quoi, mais naleli quoi, Galaxy Mambo, certes yango wana. Ok, Joëla Kombe. Ba, et sans oublier de Bombs, les grands gérants, hein, gérant na biso ya simplicité, de Bombs que je salue. Vraiment, voilà, merci de Bombs. Umela de Bombs. So, mangrokoto na bino ba oyo bozangaka émission oyo te sans parti pris. Faisons la chronique autrement avec Jenny Massanka, queen de la presse. Quant à moi, Jenny Massanka, moi c'est kitoko. Naleli quoi. Merci. Je vous dis à très très bientôt. Bye.